Le ministre d'avenir a décaissé 100 000 euros. Eh, nabosani, 50 000 euros mpona kobongisa banzela na bino. Loko oza pasteur, yo napesi olandela misala. Ngili Biola. Monsieur le maire apesi 25 000 euros mpona kotia macadam na nzela. Lokola yo oza diacre, nalinga mingi yango, napesi yo yango mpo landela misala. Ah bon? Bongo yo mo, pasteur Zazu? Naosala bacarême isi esalanga mokusa. Ye moko pasteur Zazu. Bifoko, pasteur Zazu apesinga 12 500 euro mpona kosalisa misala. Wana mbongo ya mabanga, bongo ya kofuta bato eza wapi? Yo osalaka oyo koosala na mbongo wana. Tozonga na 2 semaines mpona oyotala misala. Monsieur le maire, naoyebisa yo, ingénieur nga nasali nzela ya 3 chambres salon. Eh, tika boye. Basaut de mouton, baglissement de mouton na bamarche de mouton. Seke soki mbongo so ekoti, nakoya koluka kaka yo. Eh. Na kati ya collecte de fonds na biso yango, toya awa epa mama Diago na kobeta matolo, kasi ye moto ayambi biso na mai ya komela gwa mungo kazama ya loso. Ngidi Biola, après a tokende so wapi? Pasteur Zazu, après a tokende kolia epai ya son excellence Jean Paul Chivuila ya baleki après. Mboka mba moto ata mosa buda aza malheureux, moto abeta matolo aza courageux. Est ce que eza na sens? Mais kasi yango tosala. Ah ouais, c'est eza na sens. Pasteur Zazu, mama koza na ndako, natiali bino biloko na mesa. Mama Diagono, mema opesi biso mwa moye te, okosia makayabu na kati ya bidon simbola lobi. Mai ematelaki biso ntina bakingo, soki ntango ekitaki nde tika egwa mungo na kati ya libulu totokelaka mai. Mama Diagono, nazomona toilette na bino eza RKO. Nde esali nini? Ngidi Biola, bominga pasteur Zazu. Ngidi Biola, tima tiwe. Asali nini, pasteur Zazu? Ngidi Biola, tima. J'ai fait quoi? Na quartier bakoma otonga wa mosala nayebi ezaka kokenda kobeta matolo na koliaka pa bato. Ondira pa mbote esi bapesanga eloko ya malonga, bazela na kokangisa quartier mobimba endemi bo mwa luka moto akopesa mbote na ntongo. Ngidi Biola, Ngidi Biola. Pasteur Zazu. Yo so ofandi esika yo mo mosala ozwa kaka kolongola basalita motolo olie déjà? Oui pasteur, lipakanga journée batia mwamba. Ser olie mwamba pamba, na compose mélodie moko awa. Beta ngo nanu, pasteur. Ata bampiaka, Nzambe akosala. Ndeko, kolela te, nani esili te. Malgré bacrise eza kocontinue, Jésus Christ ami des opprimés. Karamanengo, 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 karamanengo. Ondira okomopesa nga kanda, ozala mowese. Te, pasteur. Ayebima na biro nanga. Elo pasteur Zazu alobi aloba te soki akutani na son excellence Jean Paul Chivuila te. Yebisa bango na bando obeta bato makofi na mbanga awa. Alobi nayebisa bino bando obwoka bato mabanga awa. Ndeyanga moto ya liboso natonga église na mbongo ya matolo. On dirait ye moto ya liboso atia baépices na mbongo oyo eza na matokolo. Bakomi opesanga kanda. Bozopesa ye mikanda. Makolo kasakiti ofete face ezoyebana te. Mokolo kasaleki dauphin age ezoyebana te. Ngidi Biola, ondira komopesanga kanda, eh? Oyo nyonso aza abonné, atya komona na commentaire libanga na ezali. Eh, pardon, natie kolembola crème oyo bato baya kokanisa nakomi niau pamba. Ngidi Biola, ndenge nini nzembo ya Korenzo oyembaka, biso ya Korenza te? Pasteur Zazu, nauti obenga mabonza, alobi pana eza na niveau ya cabine, so otindeli likofi ya mbangu. Sia, mpona kosala mosala bafutelaki mbongo mpo nalesa ye. Pince eza toke cabine. Pasteur Zazu, obongisela courant wapi? Nazosentir onction divine ezokota nga okasaze mabala mapasa. Tika boye, pasteur Zazu. Mwa ekatanaka te, basinga nde moto ekatanaka. Amoni makambo nayebisaki yo, basinga eza kokatana nde ya biso ozali nakanisa wango omona nde okoraison. Eh, pasteur Zazu, oza bien? Namoni noko na biso akufa, azoya mbango mpo ayambanga. Ngidi Biola, siko toza heure? Toza 16 heures, pasteur Zazu. Heure fufu ebeteli biso na mutuka, ntina oyo tomeli te. Yo te mapeko kasa ndako manzanza otuti nga naloba te. Ya yo moko loketo ekatala yo kasa ya pululu nakitelo wana. Bato bazala mituka bamona makambo na bango, eh. Namona déjà ndenge nga mpe na bando ofinga bato mikolo oyo. Mbula ebandi, pasteur Zazu. Yangani? Mai nde ezomataka aseko mate, ekomi déjà na mipenda motuka. Ngidi Biola, na yo salo AVC moko awa, oluka mbongo omemanga na Suisse. Ekomi na mabele ya motuka, pasteur, tosala nini? Ngidi Biola, luka solution. Ngidi Biola, zota ta kosote. Eza possible te, pasteur. Ngidi Biola, tya motuka na motu. Eza possible. Ngidi.